Ndokizoba TV biso nyonso tosabone massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko Ndokizoba TV na mbote bandeko batali édition na bino bolingaka mingi mboka elengi weza présenté na mosali na bino bolingaka mingi c'est mon la beauté lelo mboka elengi ememi bino lisusu na monde mususu ka nde tolobaka biso na Ndokizoba TV to telemaka nga moko te to memaka bino penza bo découvrir penza RDC na biso comment tozaka na RDC na biso na ko banda émission nga moko na lelo te sans que na pesa merci na mobate na nga moko na apesinga souffle de vie mokolo na lelo na pesi mbote na notre boss Ndokizoba Ndokizoba ce qui na lobi Ndokizoba na boni bongo la reine mère Nadine Mbokoso balobi mama ya bana ebele mbote na nga na le grand caméraman Gimboma Gimboma liso na mokondi balobi papa na Israël bambote ebele mbote lisusu na bino nyonso bozola nanga lisusu mokonelo mbote na nga na mama Esther Omo mama chérie que j'aime beaucoup mama Esther Omo na Paris 13e mbote na nga na la grande balobi yaya ya leki na ye yaya ya bakati mini magilendi onolobaka mama ya maombi soki na lobi mama ya maombi na lobi bongo za mama ya mabondeli ma grande sœur je t'aime beaucoup umela na yo kaka ndenge na banda ekoloba lelo penda to memi bino epai ya ba mama ya malewa boko découvrir biso na biso moko na lelo ba mama ya malewa lelo toza epai ya ndeko na biso ya mwasi oyo boko découvrir ngabe lelo na yo lamba mima la eko lamba balamba kaka mima bonjour ma belle bonne santé pepele santé mo kando zo mona pepele lelo penza chaîne na biso comme longo Ndokizoba TV to penza lelo ko découvrir nanu secret penza ya malewa na yo betela biso na lisolo secret ya malewa nezani. Merci pour la question na yo ma belle. Secret nanga vraiment ya musala nanga ezakaka propriété quoi, propriété, gentillesse, accueil. O balusaka na yo eze bele so na bandi otanga na okokate do na katika wana secret nanga ya ngwana na ebisio propriété ka na olambaka kitoko quoi. Secret na openza ya malewa no eza propriété kolamba kitoko eza pena bandeko mususu basala malewa balamba pe elingi koloba te ke bazala propriété po ezala rapé au mona biloko na ba musu 17h eza kaka donc ezosila te mais et pas mima soto est déjà 10h au mona biloko nyonso esili biloko mima esila nango avant po mima ebi savoir faire deuxièmement nalinga te na tondisa biloko so nde nini toza to na moment confinement ekomi bien calculé tango osala musala il faut saper musala na calcul na ebi kende naza na osomba boye na osala boye na olamba boye papa nga koma obeta bon lokwa mundele bien calculé na masolo na nga na biloko na nga donc nalinga te biloko etikala elala na lesa bakia na nga biloko ya olala juste na sala biloko na nga na calcul so yepa na nga après 16h quand olobi okutanga na kangi bureau na nga na sa musala na nga na calcul mima bamalewa mususu okende kolia boye balambaka po ka baoteka bazwa mbongo oyoka musu bacheka maya pambala mungwa wili kutu sauce basala te mwa bazika mwa mafuta mbila babwaki na kata biloko babia bat basomba na bango mais pas mima pena tozo remarquer que sauce sala mwa tomate zali bamso ba ezara père bon ezara penza perte tenga na nunde nazawa papa na ngaza cuisinier na mwana cuisinier mais bi que tant ozo lamba mo elugu na yo il faut bongisa ngo peton lesa ba client na ba sepelati faut moi ayezala moi céleri ka moi biloko ngo esera moi po elugu ekoma kitoko quoi il faut ezala ezaka perte te il faut ça biloko no kitoko po biloko ezaka nde ba client ka mutu balia te des fois biso mo peto liaka nga mona liaka ba nga pe baliaka
mobali nanga pe le roi des amunda pa liaka sikoyo na sala ngo ka likolo bongo il faut na sala ngo penza na ndenge oyo elongo bani po soki pe mutu mususu ali ata ndeko ya ngai ata cliente a se retrouver en tout cas na sala bilo nanga na ndenge vraiment oyo ekokeli mima na moni oboki mobali na le roi des amunda mais ndenge toyoka ba mama malewa mingi balinga be kotanga ko mibali na bango te po papa ba kolia malewa bango moko bazera ka bango donc ndenge za wana papa ko kolia na ndako nete po sa yepa mima olesa ya chez moi bien mais suka ngo lisolo mse za na ndenge ya kati bon en tout cas bazala bongo na ebite po nga vraiment nde na sala musala nga na umeli nango ti naza marié naza na mobali na nga naza na bana na nga na sala musala na nga na ndenge elongo bani pe mobali na nga ayebi ke na lesaka mibali ebele nga na bango tozaka entre les clients eza sunelo musu te na katikati wana na osolisa ye bien na oyamba ye bien po yende azoya kopesanga mwa quelque chose oyo na kose retrouver nango nakoki te nazala kanda ntango baclient baoyo efo nazala na bango gentil mais toza na balimite entre nga na bango parce que naza mwasi ya mbula c'est un peu ça bien bandeke ya na pointe te batutu bayebi eza na basi ebele bazolela mpona mibali na bango soki baye barestaurant boye omona na ndako aolia te mais ntango bazwa kodécouvrir basecret balobi bamwa malewa mosusu bakoma kotya meme salite na biso oyo tobimisaka na nsima batiaka o na biloko olia omonela omo bacreye yango lokwa batie mwamba nzoko nde na nsima nango makambo mosusu ezali bamama mosusu bakoma koutilize meme bama ya bipembe kolambela biloko mpona kokanga baclient mima ota biloko mama wana vraiment epa na nga na ndimi te mpo nga sekret na nga eza yesu masiya avant nalamuka na ntongo nayebisaka papa nga nalamuki nake kosomba na ye nalambi avant natia biloko na nga na mesa nayebisaka mpe nzambe na nga donc sekret na nga eza yesu masiya nakotia elikia na nga na bamai oyo ozoloba na bon nayokaka kaka nga vraiment na vivango nao te mpe nao nasayelango te elikia na nga eza ka yesu elikia no eza ka yesu mimi aza bana combien nana bana misatu oza mwasi elibala ndenge olobi naza marie mama naza marie papa kina wana omona te mi batomolango mpenza bato bamona po bato bele bamonaka basi ya bamama malewa lokola bazala bamarie te bakaka koencadre mibala bato bino mo bomoni mima amarie donc asalaka oyo mosala na ye mpona kolesa libota mpona kosunga mpe papa parce que awa mpenza na RDC tokoma na système ya parité donc mwasi aluki mobali aluki esali kaka ke basangisi mpo esala c'est bon quoi mima namoni kuna olamba mbika wana na olamba mbika mama mbika batia mwa mongusu mpo esalaka elubu kitoko yango wana ezomonana na miso mbika oyo kwisi nazokalingaka mpo balia yango na likolo ya légume vert ok tokodécouvrir biloko na mosusu bocomprendre tokuti ye aza na kati ya mosala donc fo bocomprendre bakitisa oyo amatisi mai mpe mpenza esika azosala mosala po bomona po mosu ezalaka mama male wana balambelaka ye amemaka biloko aye nango na esika ya koteka nima mpenza bomona ndenge ye moko azosala biloko eza na mai te yango oyo eza tiaka madesu sana ede yo kozala no alaise oyo eza tiaka madesu ya mama muyombe yango soki olie tiaki madesu oyo okangama na madesu na ngai yango madesu ya diamant madeso diama baomo bakia bapesa ngo kombo madeso nyonso bato balambo ezala ya diama te baomo bakia babimami madesu no ekraka biso toyala na biso bamadesu me madesu amima pardon oyo elandi eza ngulu ya bino mo bomona ese esili baweliweli yango kaka tongotongo balia yango na fufu ya moto ngulu ya bouillon yango wana poisson fumé yango wana na dongo iyo pe bilei ya papa di biloko naturel yango wana babi biloko bio malamba ye moko mwa mwasi asimba loboko ya Jésus tusha yango kamba nyoka somo so meki yango awa suka na mwa légume na pembeni mabe ezali yango nde le roi des amunda kangama
Oh, koka mima lolenga obe. Oh, koka te ya. Wana Thompson na okalinga na eza ngoka poisson. Ah, poulet soso ya ngwana ya pepe soup. Oh, poulet. Bino mo mo papa ko tatuni oh nini donc oh mo la penda ke mima asala musana malamu asala musana est très propre. Ezate ke oya mutu mso ko sa malewa boye oyo kutie désordre okutie salité ozoko quand même pas kutu ko commander ta biloko olia biso to benga mima te to yeka to sa mima surprise alors to kuti po za rande bongo to kuti e pena mino mo na place derrière eza très propre biloko na ye banzungu eza très propre bomoni ndeni azobatela biloko bamalewa mususu okende okuta poisson poussière nyonso ya makadam etondi donc soki kaka moto eleki etiki motuka ezongi etiki oyo eleki donc batiki yango bongo me ndeko na biso bomoni aobatela biloko na ye ndeni tozwa typhoïde so tole biloko ndeni tozwa typhoïde epuis tolongolaka mwa makanisi wana ezalaka mobali nanga ke na kolia malewa nde ezanaki ngolia lisu na ndako te seki bakomanga na mwana mwasi wana te neti mimalakisi bino mimalakisi bino alobi reine des amunda ye soki reine aza seke roi mpe azali te aza ya bato ndemena profite naloba tozalaka ya bato toyete oyo osala mosala oyo eza mosala na biso elobi teke soki obimi ozosala émission oza femme libre te toyaka tosala mosala na biso ndenge ezalaka mwasi abimi ake bureau ndenge mima longwe aye kosala malewa na ye ndenge ngai nayaka na te mingi boso papa gi naosala mosala mais elobi teke so tosala mosala boye nde toye nalobi na ye naza expose epai ya motu nyonso te mwasi nyonso azalaka na mobali na ye mobali nyonso azalaka na mwasi ne po ntongo yo otiki mwasi no olingi oluka problème bongo mwasi no sikoyo otikele na donc mima aza engagé sémence azalaka engagé na mobali ne abengaki amour yango nde makambo en tout cas pena tosala mosala botika biso tosala mosala mosi bopesa conseil nde ezalaka malamu opesi conseil ezalaka malamu okomi wana si opesi mo conseil mais mingimingi mpenza tro mbangu moseleki ete alekaka nzela mpo pena semence mpenza azalaka ya amour veut dire esika amour ezali yo moko ocomprendre mima okuna tocheze wana ya légume verte natiango na mwa mai mpo egarde ka couleur nango kwa eza légume vert elo omona bosani mwa moke mpona yebisa bana mai oyo baolanda ngai ezalaka makambo olamba te mimana makambo forme oyo eza ntongo bakuti nga nano nauti wende naosalasala soki bakopesa nga ta na baluki lisusu nga nazongi susu mpo na nga makambo forme nde mpenza yango nalobela mingi donc ekotika na kati ya bopeto kwa donc forme elakisi bopeto ntango olambela bato fo ozalaka chic mima yeyo boyebi mima américaine un américain perdu au Congo nakotaka mabe wandimaka na ye mpo nabetaka bamokase eza babiloko ya nango donc mosala esengaka il faut koaméliorer mosala na yo mpo ezwa valeur fo olinga yango osala yango kaka na ndenge elongo bani mpo mboka ya mabe ya biso nyonso toyebi mipepe mabe ezobaluka mais modele mima afiniki biloko na ye boye malade ozwa biso ndeni mais mima mpe azala ya bato ya papa wana na osouligne boyeba entre les clients ezala nango normal ya bato ya vieux mannequin vieux fashion azali na pointe. C'est un peu ça ma chérie. Oui, balobi pas plus de 20 personnes. Mais les autres on a ba policiers comme inde ba yebo mi mazana malewa ne batu mi bale misatu ba olia bu bakiti bakani. Batu mi bale ba olia bakiti bakani bakangi biloko ba créer ngo rubrique mo bo ba luka nenga ozambo. Et c'est comme le pays. Bon, nga vraiment na ekomeli nga te po naza congolais, to en état de droit, na ebi droit na ngai, na ebi ke papa mokonzi apesi mibeko ekwei. So ba client na nga na moni ba ye ebele mbala moko en tout cas na ebisa bango ba misusu bote mana moi pembeni osa loko ozoleka leka pour ne pas tozala étouffé. Mibeko il faut que tosa mutu nyonso aza na sia mibeko. Mais ngala ne komeli nga. Mais ça ngo pe bato be ba otamo na sia mibeko o mona ki aza neka na 2 ou 3 personnes. Maman nga ba policier loko ba lingi kaka
si babenga bakoma benga ngo shida bakoma benga ngo shida balinga ba créer shida mo boye ba ya boye bakangi biloko yo ko loba nini kuna bakonza mboko ba otikelo ko anesala maba olobelo bon conseil na opesa mingi na bandeko na biso ba policier o bazosala tracasserie wana bayokela biso toza bandeko na bango pasi eza na mboka soko ye okuti bato baza attroupement moko eza ebele yebisaka biso parce que toza bato mikolo tokoyoka ke akozwa biloko na biso kobwaka kopanza vraiment ezosala biso pasi makasi baautorité na biso ya mboka batalela biso na likambo oyo bapolisier ngai nayebake so okime pa policier nde oke komibatama nzoka epa na biso ekoma le contraire soki policier aye nde aye mpo aboma yo lisusu en tout cas baautorité na biso ya mboka batalela biso na likambo mpo mboka na biso tracasserie ezoleka makasi mima na moni ozotravaille yo moko te ozaka na bato bayedaka yo na petit kadogo na nga azali ye wana obalola légume mutu so oza yo moko okoka te loboko moko esukolaka elongi te kadogo oyo wana aza wana taka nde abeti bajipe akaki deja na lagoma papa wemba obalola légume polamuka ntongo obandi mosala ya moto toyebi ke moto epesaka bashof na motema na bestoma nini mpenza osalaka mpona koevite shof wana eko bon nga nde nazawa namela mai tro namela mpe miliki tro namela mai tro namela na miliki tro mpona koevite kaka bashock ya moto en plus na moto ya mwindu talaka sans hydro donc moto kutu moye tutala ngo nga atala poso eza te kote ane esotanga deja bitela biso na liso na omima mima ti oya obanda malewa no to mpe bana olamukaka obanda journée na ndenge nini opreparaka journée na ndenge nini oti okoma nisiko bon mima aza na ye mama na kati ya ndako nde mama nyonso azalaka aza na libota aza na famille oyo ye mpe agéraka apart wana ayeba mpe abongisa temps na ye ya mosala na ye mpo eza mosala na nga eza mosala oyo epesaka nga mwa different apart papa oyo eza mosala na nga nalamukaka na nga na ntongo nakei gambela nasombi biloko na nga na ye nasali papapapapa nabongisi soki namoni ke nakomi deja neti mwa baprès midi biloko ekomi osila nango wana ere mo nakataka nazongi na mbangu na ndako mpe nake na onakipe mpe papati ka bonde nasala mima obokenda osomba biloko na gambela eza na bachambre froide miso eza na gambela ebimisaka biloko ebeba mingi bamama lewa moto bakenda osomba ngo ndenge eza awa biso tokuti yango osi otyango mwa épice mwa nini mais eza na basi mosusu bakendaka basombi yango aya sukoli wana mai ya moto mpo moto ayeba te ayebi kaka moto akoti ya nenga mbongo asukoli bo ayebi te ke azoboma population parce que biso moko toloba tookufa batifoise biso moko mpe tozomiboma asukoli yango kaka tyango mwa kiba tyango soki mwa munga mwa nini akalindi bamama ebongo koloba nini bon nga vraiment personnellement nakuta nango na te namona na te po idée na nga nanu na mutu na ngezala te nde na okebwe na okesombe ya bakliya na nga bilo ya mabe talaka nakenda osomba soso na nga nete pa BBC de Paris vraiment ateka biloko ne ya sika ya carton ezofungama kakakaka jamais nakuta nango mais conseil na opesaka bandeko basi oyo bakenda kosomba babiloko wana soit disait ebeba mpona oya kopesa bakliya na bango en tout cas batika eza mabe makasi ezonuire ezoboma ezobebisa talaka moment toza nango ezosenga mutu nyonso ozwa conscience moment toza nango esenga mutu nyonso eyeba komibatela ezobanda no biloko olia nde eza base mpo biloko olia nde eza bomoto ya mutu batika vraiment eza mabe makasi batika eza mabe makasi ba-inconvénient nini oyo bokutanaka nango na bakliya na bino oyo bayaka kosomba to badifficulté nini bokutanaka nango surtout na bakliya na bino oyo bayaka kolia biloko bamisusu batefaka bamisusu mpe alobi kuna ekoma nango esika basinyaka ye mais quand même eza na badifficulté oyo bokutanaka nango na bakliya na bino kuna esika tokenda kosomba biloko awa esika bakliya na ngo bayaka kolia tokutana vraiment na badifficulté mwa mingi po mosusu okozala ozoteka client mosusu ayaki otieli ye biloko alie oyebi kaka avandi wana bakokomande mpe biloko ebele bazolia yo oyebi kaka ke baza wana ere moko osutu kotala boye basi bakendeki na bango osa nini olanda ye bainconvénient yango wana mosusu mpe oya adefi yo ayaka olia souvent ayaka olia bosi bomesani botango aye ayebi soki aza na nzala opimela ye te opesa ye soko opesi ye yebake obengani ye
akei na libela inconvénient eza mwa mingi. Et arriva pe que olambi obetaki calcul na ndenge mususu olambi oteki okuteni na bamanka ole peut-être o gagner o perdre na biloko olambaki. Donc so lobi ko perdre c'est trop dur. Ko perdre te loba nanga kutu ke et arriva ke olambi ozongisi mbongo na perdre te na perdre poani moi nzamba perdre te loba soit na zongisi mbongo na ngai soit tu n'as eu bénéfice na ngana ko perdre te jamais la bois moli ko perdre pour na moi nzambe et jamais toi ba mo mke na maramba couple na bino ni oke kaka ya baba na mibali ya baba papa ya baba jeune ya baba tandenge na ndenge papa so beti moi tour asala mo zuwa te so azongi ndako bi mandeni na mono kyo banda osola na bato wana yo la moni ozongi oyeba makambo na mingi na yebisoka bete bon nga vraiment papa po azaka mobile nyonso azanga azwa te ye mono le roi des amours d'abord baebe babengaki américain aza no cool vie diara très cool ayebi ke mwasi na nga ayamba mibali mais papa so alinga beta mwa tourne toujours mama azalaka na mopanzi na ye tobeta na biso batour na biso mbale à tout moment tozala na ye amona place na déplacer te so na déplacer na oke pa ndeko moko ayebi sikoyo aozala makanisa mabe poani ayebi kaka c'est entre les clients donc mama azalaka na nga talaka nguli te na papa en tout cas il faut te découvrir tout ça quand on doit quand on a un client on zongi susu mais il arrivera pas na client oyo to tonga mwa mukie et arrivera pas na client ba ka ba ko sombo bwa chami mamisu bandi ko luka kaka a déranger mimi arrivera no pe ko to tonga la biso ka ya naza mwasi solo bi ba otia o china nzela te c'est il faut ozonga su na mabondeli po naza mwasi ko kipe ko arriver client mo ayo ko somba azo déranger nga nenga monde na oyeba ndeni na répondre ye po ba dégâts esalama te peut-être na ndenge ya bongo naza mwasi client mo pa ko ya aliaka kaka mère yo boy na FC papa malembe tosuka na mambo biloko kwa po vie bandege ya somo vie na pe na basi mususu ba ya penda ko sonya na pe mbali na bango azoli epa na yo donc mayoki mo loboko wana elengi na ndako kuna komika ona oli alobi na tongo ko mbali bele basala ngo bongo moi c'est pas tombo ki ya kio boko lukanga c'est trop dur loba ko landaka mobile na ye omona ye aotia mobile ne makelele bonga pe lokwa na kipana nga tenga na osa musala nga posala ngeza ba ya bakoti yanga mbongo oyo lukanga tenga problème te na sona mobile nete na bipaki même panga na olamba nga ebike mi malamba kitoko yango nde bemaka yango ebendaka ya yaka maybe likambo olamba kitoko yango ezo créer ba problème na bandako ba likambo olamba kitoko yo omona mwasi ezaka na mwa defo moko boye ya mambo olamba mi makomo kangele mbane awa ale alambi mobile avanda le mo biera malili atuke lisusu to yebela komi ko gate ye koleka la mwasi ya pale ebomi pe libala wala siko fota na ya ye moko kula te abongisa te abongisa base bele omona na nzela ba oleka bayeba makambo olamba te wana oloba penza likambo ya solo bayebi makambo olamba te bayebi te nga na lamba nga vraiment na lamba parce que maman nga za olamba so tuni ata mobali na nga pauvre maman na nga si akenda na ye mais so tuni mobali na nga oyebiso abi aza olia bamadesu mais oyo pauvre maman na nga za olamba gu wana maman naza dangereuse yango atikelanga te loboko epesaka jésus botuna ta maauda ye mo ayebi loboko epesaka jésus mbote donc il faut ça basira bamama danger mima likanisi ya kofungolisa malewa boye eutaka na ovandi bolobi na créé mpe malewa na nga likanisi vraiment likanisi nango ezali pa na nga te ezali pa mobali na ngai azala oloba na ngai abi tellement ebike na lamba kitoko azala ne trop sire na ngai abi mima na nga mama olamba kitoko oyebi oyebike soki olambi bato baolia baosepela nga kutu na onéglige na oboya nga abi atika ngai na bona ngai abi mama lamba bato baolia baosepela wana oyebisa bino histoire vraie mpo nasali na mosala oyo lelo ekozala ata ba 18 ans soki nabosani te azwa mpenza mbongo na ye boye
apesa ngai mbongo azana za témoin soki bokoko tuna ya tana ndenga kulisa oyebisa bino azwi mbongo apesi nga mbongo mpona ke kosomba basani ya mbele balutu banini kapo na bandaka koteka nga na oseka na bi etobi mina camarade nga tokenda matanga munga bitala ebela mbongo papa apesi nga mpona somba basani banini nga na yebise na oteka na nga te tolie mbongo na camarade nga tomeli masanga toyeko zonga tuninga mbongo napesa ko ke somba biloko osombi basani po banda olamba ngabi na oteka na ngai te yazo insiste mama olamba kitoko lamba teka batu bakolia tellement na mona ikazo insiste mbala sima tango ayo kozwa mbongo ye mwake na zandu asombenga bas carton basani ya mbele balutu bilo nyonso complet aye nango esala nga mawa tango na moni ayo nango ngabi bon sikana lamba ka loko papa zone ngala lamba ya mukona lamba ka zaki scandale na bia solo vie azai na vision en tout cas ibandel langa nde banda bongo. OK, mima tozongelo na moni client moko azala besoin to soyer le temps otala ka tozongela yo papa. Bonjour papa. Bonjour, namoni tozo sala émission et pas ya cliente na biso tolia kapa na ye. En tout cas na sepelaka mingi kolia pa ya cliente yo azali mwasi ya camarade na ngai aza marié ngape na za marié. Na utaka ti yolo ezo na sepelaka kolia pa cliente na nga oyo pona mone place azo sala ba épices. Azo sala ba épices ndenge ba mamo babana ko sala ba épices kala. Ai na moni atie muscade mendeti babiloko mususu na sepelaka nango te ba o ba guele kabele na moni achetenga je me sunga bien en tout cas il faut na goûter loboko ya camarade nanga na ye na lie naza marié mais na yaka nanga kolia je me suis moi sinanga tuninga bi aponi yo soki oye olia ka muke olia ka mite moi na bise na bite soki na wuti na libongo kozonga na zonga camarade nanga bafungisa restaurant na bango na bongolo wana camarade to fanda ne to kola nae surtout le roi na sepelaka na couple na bango camarade nanga zaka simple comme bonjour na restaurant nazo servi ba client bien azo bima lokola boyi mais baza kolo restaurant yango no moni na sepelaka yango moni ki na sepelaki naza de passage yango na sepelaki na chata maloba pona féliciter maman na biso ndenga lambaka na ko servir ayaka ye moko na komikita ko servir batu bi atindaka bana wazo travailler na monde ba servir bon banda ngana banda kolia wana na mona mutaye ko servinga te ye moko yo servinga ou bien bana na ye ou bien mobali ne camarade na ngai baye ba chilinga biloko na le sili na sisi soki bière na meli na kamati mbongo na pesi na siminzela na ke. Merci beaucoup. Papa Guito zonge mima toza na posa na yo penza awa lelo penza tolobaki eza mukolo na yo bo comprendre azoteka azosa musa na ye toye ko solola na ye mais quand même azosa musa na po okangango te ezesiko azoluka mbongo tobomona pena ke eza lokwa basi mosusu te taka alambi kaka yavanda komi kokomande yo sala bote mima azolamba ye moko azoteka ndeka bomona mwasi ezaka kotiama nzaka te mwasi ezaka te yo ovandi yo nde bazolaka kaka babone te keba bon wana mokolo alambela papa biloko eleki biloko oyo olambaka nde jour abando pesa ye ba rendez-vous bongisela ngai nakoya kolia wana ekomi kobenda papa yango moni bapatro ebele lelo bakomamala babone na bango bokanzaka te bapapa bimala babone mpo amoni mwasi moko bo alati coupe alati kola na ndaku akweisi ye olobi ye bone nanga ndenga yawa ya osalaki ndumba kwesa mbali nanga te eske omitunaki omitalaki otalaki mpe sekra nzungu po papa soki amoni bone azobongisa azolamba bien lelo olia na ndako na ye ti lobi aloba lambelanga quelque part biso moko tozoperdre mibali na biso eza mpo na bondumba toloba ya babone baoya na bandako te biso moko nde totina mibali bakende epai ya babone mibali bakende bango kolia libanda parceke yo mama oyebi eloko te mwasi nyonso ayebaka eloko te alukaka bamikolo okeye pa mama so oza na mama aboti yo te okeye te pa mama pembe mpo mama nyonso aza mama
Maman n'a pas de difficulté. Balamba made sundeni. Et là ça la biso kibo mapeka kibo ngai. Oyebo lamba te mais o lamba ka bongo si longtemps bato ba ebo lamba ba pembe no mais que no tuna ndeko ela kisanga basala mbana ngalingelo bo balia basala ngondeni balamba ngondeni. Eloko wana esungaka biso. Esungaka penza. Oso so sakani. O perdre mobile na yo mima nazongeli yo o perdre mobile na yo il faut que ba makasi o eza secret munene ya kolamba simo lo baba botolo mobile yo mwasi mombe ba nengo cha mobile bilo na mesa te ba nengo cha mai kutu te mobile ali ke luka mai na frigo yemoko mama ba neli wapi na la kise loko wapi Elo zena ndako na mino papa bila ndozo tele mega ozo mai. Yo so mobile e 22h yo lali mobile mo ozo block e chauffer. Mobile ba chela ke block na mesa mbala koma ke na block na cuisine. Ba mzuba koma cha mbali biloko likola frigo. Donc ba so ka kuti biloko likola congélateur akeya chauffer mama. Et biloko peut chauffer mina quelque chose là combien de minutes pour mobile na yo alia. Est-ce que eloko la ka so sale comme physique. Allez lobo ya baboto me ba botolo mobile. Nanenga bien et puis okoka moi mima nazongeli yo question ngeza laki eko bandi koteka awa ezaki mbala moko ba client ba mesana ki bamesana malembe tinde baya komesana nanga déjà makasi bamesana nga makasi ba client mais ça là avec beaucoup de difficultés malembe so ba o ba ye ba lié ba découvrir ba ke ba pandisa ngo ba découvrir ka bongo nde aya o ye bangai ni ya ko lo bana ba mama o ba fandi na ndako o ba ola no moko na lelo oza na ba mama kana to le belé bana ba difficulté ya mambo lamba ba sa pena na ba problème lo bo mamsu za ka olomi buko luka ndeko bi engake luka mi mapwani ngana ke luka mi malakisa ngana neni awamona ngana ena mikitisi nini kolo ba bandeko basi la biso o ba vandi pena banda ko bola ndo bukola Bon na oyebisa bandeko basi o ba vai na ndako bazolanda nga oyo bayebi peut-être makambo kolamba te vraiment bayoka soni te mi mazana ye wana mi mazara na ye play oye pena na ndenge ya kuzu po des fois na mona pe ba client moko mibale ya basi batuna yango ka mima pardon non il y a vraiment la sanga legi mo sala ki yango ndeni rappel quoi na rappel na social au moins pe na l'accès ou bien na epse lobi na batongo er no lamba o ya ovanda utala okopia malembe muto ayeba nyonso azate ba prena kaka o ya Monique azana difficulté lukanga mima nazala nga naza social mima so muto azana na manifestation mo azana besoin ya mima yepe na ki pe mingi côté ya cuisine oza pe na bato o penzo ko zo ba accompagner pour quoi si médaille na bato ko na ba pire ba petit lango ba bien formé ba bima pe bino mo moni bagarre ça va bazali mima adresse na yo place toye biso toye bi me bandeko ba olanda biso ba yebite peut-être moko atala ki alobi akapela ke mekano loboko mima adresse benza esika malewa no ezali Mime Express yo azana e mama reine des amunda américaine azana université juste quand na sima ya yolo médical so kitika mwa muke au mona Mime Express azawana na université numéro donc pour bazwa mima zamunda c'est ça non parce que moi malewa eze belé pour munza ko alobi mima ngaine mima donc ben référence ezali mima des amunda batu bayebi mima des amunda kombo se kenda ngawe kenda numéro no ya téléphone na bato ba ko luka penta ba contacter mima po ngala yebi lugo yo ngala yebi yango malgré no bena solo surprise o kabo vraiment la kabo makasi surprise la tongo se mukwali la lui kana tongo pa ki te chez mima do abi anga mima yebi da to koma kapa vraiment la sepel makasi numéro pona bato yo ba osala besoin na yo numéro na nga yango bato na yebi ko linga mima luka mima yo zo biki 089 13 957 numéro à mima yango na so bengi gambala moko oko bandela ngo lisusu numéro à mima yango zo 089 13 957
tokomi na suka ya émission na biso ya moko na lelo émission na biso lelo pe toyambaki mima bambote kandi ezalaka na olive obongo te quand même moi bambote na baoyo ya yo pe vraiment badédicace nange pa ye moko vela ngai kuna na kati na nord vela nga Paul 6 la mère Luciana mangoko to ye mosu jika de jika na biko kota mupanjwa na bomo ke ko récupérer babord lo mitano yango na bosani te papa Clément yo yebi abeda chou mutasala moi basana e badesa po mi masomba makayabu ya yo yango wana na bosani te mwana nga mobali ya Chris Place ozali yango wana na bosani te ba makopine nga ba américaine bino boyebi BBC char de combat bibi Niames ba bizu na bino yango wana linga bino sempre mima nini ko loba lelo tabna tala benda papa gi bien caméra la biso bien eza chaîne Ndokizo ba TV ne e yambi mukolo lelo nini ko loba pena pona chaîne na biso Ndokizo ba TV et puis boss na biso na madame ne bena ba vanda ngongo ba Holanda chaîne Ndokizo ba na leli eloko Ndokizo osalinga surprise donc na leli na sepeli na nde motara mima bato ebele bayeba ite bavandi mpenza yeko na kwa moboye grâce na yo chaîne Ndokizo ba yango bamoni ngai mère boss na père place boza mangoko to na bino yango wana merci beaucoup nazaki na esengo yango mokolo lelo na émission eza mbala ya liboso mais eza mbala ya suka te mima tokoya mpo na yebi ke bato bakosenga lisuka ete ke tuna yalambaki ndunda ndeni bakoya toya tomona pena ndenge olambi ndunda ndenge ndunda yango ebeleleli ndenge madesa nyama pena olambaki yango ebandete ya suka toka pena tosala programme na boss toya wala pena eza na biso moya Ndokizo ba TV pena tosala pena programme toya topeso programme vraiment na sepeli merci tokomi na suka émission na biso ya mokolo na lelo émission ezalaki elengi mingi bino mo bomoni nano mima toyambi aza na cool bomoni mena aza nano cool boyoki ndenge aexplike baavantage na badesavantage nini okutanaka nango na mosala oyo mama yekola koluka mama yekola kolamba po papa vandati ayokaka posa merci à mon boss Ndokizo ba et la reine mère Nadine Mbokoso balobi wana pe na ba papa na ba mama ya bana merci papa Guy papa Guy kanyelo ba kwaza kalamuka toke musala merci papa Guy fo kocha ka bongo kocha zala bongo deta zala bongo merci na yo papa Guy merci l'équipe technique d'imposanité Isaac mona suka ya Ndokizo ba TV na pesi mote na ngai na Odette Moziki la grande des grandes babi moi sur elengi bambote na nga ebele bambote na ngai na nzale Emily motema ya sengo makengo bambote ebele bambote na ngai na Oda Mopo balobi kama na nga mukolo tika nga tatambola na nga partout na nzela makolo toza na nzela mutuka toza na ye ma copine bambote esika ovandi mbote na nga na GB notre chroniqueuse balobi mal à la tête nanga benga mutu passe nanga GB bambote esika ozali na bosante moitié prix de Paris mon vieux bambote somono balobi somono wuti azongi na bike kozonga no eza malamu mingi bambote esika epesa melio ngana bino tokutani bongo Ndokizo ba TV biso nyonso tosabone massivement na chaîne na biso ya qualité kitoko Ndokizo